matondo mingi na bino bozwi libaku malamu ya kolanda bino 11 kasila libanda mboka na kati ya mboka na tombe bino bolandi bolamu lelo tokolunga penza kofandela mwa mingi na bako ya Antonio Tshisekedi na moto nini oyo Antonio Tshisekedi atindaka ye pa kotala makambo oyo ezotala makambo ya accord ya Luanda et moto wana basili penza kolongola ye nebongana babengani ye alongoli ye penza basuspendre et na motif wana bacommuniqué te mais sauf que toyebi ke aza suspendre et lobisi bato ebele na kati wana tokobeta masolo kasi mingi penza koencourage bawazalendo na ngongo oyo toyebi te tokondima cesser le fait oyo ekozala indéterminé imposé dans la communauté internationale sans réaction. Il y a un gouvernement congolais, sauf que tondimaka oyo nyonso bango balobaka lokola alléluia amen église kupe kosa lelo na osa bawazalendo kala biso toyebaka bandande babanda kobundela ekolo kongo banda kozela ta mwa misolo te mais sauf que bayebaki importance ya babele elelo tola kati ya bitumba kobunda na communauté internationale oyo tomeki mwa kozonga nsima parce que bango basengi balobi tosolola mpona kokende na cesser le feu indéterminé sauf que balingi bameka mpe komodifie ta mosusu mpe ekoki kozala na affirme te ekoki kozala ta mosusu na kati wana bambeba oyo moto abande kokende korepresente Congo abande kosala ta mosusu bambeba wana parce que kotala baaccord ndenge elobaki na oyo bango bazolinga kosala ezolinga kobima biloko mibale différent yango wana toyebi nano te présidence apesi biso motif te sauf que tomoni moto wana aza libanda masolo na bandi kopesa leçon na gouvernement congolais soki atindi moto moko oyo azosala to azolandela makambo ezotala Congo esengeli na ye kolandela ye de près parce que na ndenge mabe te bacongolais baza mpenza na bapoliticien te sauf que toza na malchance ya kozwa bahomme d'affaires bakozwa yo batindi okende kolandela baaccord mais yo okei kosala baaffaire ta mosusu privé ya yo okei kokota na makambo mosusu oyo eza en dehors ya baconsigne bapesi yo yango wana ata mosusu oko kozala na nzela wana soki eza mwa analyse mo tozonga kosala po kointerpele mpe na gouvernement congolais na biso ameka mpe kotelema mpe kolakisa ye te Congo eza indépendant ya solo mpe ezwa lipanda ya solo toyembaka indépendance ya chaque le 30 juin pamba te biso tokoki kaka kozela bato bakende kosala na nsima na biso na kosepela na démarche ya ministre ya justice aza vraiment elenge kasi azalaki bien préparé donc aza mutu moko na vini abandaki kokana kaka ye soki agouverner soki akomi ministre soki akomi esika moko songolo pakala donc il faut alakisa mosala na ye na miso ya bato aza moto ya koencourage namoni deja kendaki kofunda bandeko na biso to babundisaka biso aki ofunda bango epai ya SADC donc armée rwandais aki ofunda bango na epai ya SADC mwa démarche eza kitoko ezolakisa ke aza na posa ya kokwese bato oyo bakobundisa biso kasi ya pasi makasi résultat ekozala te parce que SADC eza pardon SADC eza nasali confusion SADC eza nde tokoki koespere nango et EAC nde tokoki koespere nango te nde esika ministre ya justice akendaki kofunda ba-rwandais ke bazokoagrese biso bazoviole cesser le fait soi-disant nde bango bapesa yango forme ya M23 sauf que nani ya communauté internationale mobimba ezokoaffirme koyebisa biso to kopesa sango ete présence ya basoda rwandais ezalaka na kati ya sol congolais et Kagame mpe autaki kondima ntango bautaki komeka kosolola masolo ya accord oyo ya Rwanda alobi présence ya biso na présence na bango na mabele na biso ezalaka mpo kolanda ba-ADF oyo babundisaka pouvoir na ye mpona kobenga na bango yango na biso toyaki kozwa conclusion ete ya longola ya bango basoda biso mpe tokolongola ADF comme ça bato na bato bagere eloko na bango nde place oyo totikalaki koyokana na bango kasi dimanche makasi ya kitoko oyo ndeko Constant Mutamba akende kosala na EAC oyo ekoaboutir na zéro nakoloba mpona kodécourage te mais sauf que koencourage koluka batactique babiloko mosusu oyo ekoki kokomisa bango ntina suka tomonaki mwana mboka Antonio Tshisekedi ndenge nini akomisaki Kagame si andimisa Kagame ke basoda nde baza na kati ya sol congolais c'est parce que akendaki na diplomatie likolo makasi donc Constant Mutamba nde ozokende bongo démarche eza kitoko okomisa bango likolo makasi sauf que nzela to idée ya kokende na EAC d'abord eza armée moko ya makasi
oyo epesaka makasi na M23 oyo epesaka forme na M23 et preuve année armée kenen oyo ezalaki kutu base ya EAC na kati ya basolo na biso totali komona bango baye ko renforcer MONUSCO mpona yebi te ezalaki na demande ya gouvernement to ezalaki na demande kaka ya MONUSCO parce que MONUSCO toza na ye na masolo po ete alongwa na solo na biso mais boni MONUSCO akomi kozwa baexpert baspécialiste ya minduki oyo bazalaka na Kenya mpo baya koakompagne ye epuis lobi nango bakomi kokita na basite mpona kosala basite na basite mosusu oyo eza kokipe na ba M23 toyebi te mpona koarme bango lisusu to mpona nini parce que biso nyonso toyebi ete MONUSCO asaka mosala ya kokengela nde M23 kopesa yango makasi kopesa minduki kasi lokwa bato basi bayebisa tosi toyebi stratégie na bango na banzela ya bacargo na bango na banzela ya mituka na bango bakamaz na bango oyo ememaka biloko neti ya MONUSCO kasi na kati wana batiaka nde basoda batiaka biloko oyo ezobundisa Congo na nzela ya MONUSCO ena nyonso wana nga lelo na kolinga kozongisa to kopesa makasi na gouvernement bazala lokola mibali balongola nanu kobanga likanisi ekoza ata mosusu ya malamu me biso mpe fo tobangisaka elelo oyo tondimi tosololaka na masolo moko tokozwa eloko te e tozokontinue na kosolola nango mpo lobi toyebi ke bakor wana ekosimba te combien de fois tosi tosololi na Kagame na bato na ye parce que décision ezalaki ya kosolola susu na M23 te elelo preuve ane M23 oyo Kabila estalaki na kati ya Congo mpo bato misusu babosanaka mwa lombango balobi Kabila ntango azalaki M23 ezalaki kosala mosala ebandaki koboma bato te ebandaki kosala eloko te parce que M23 ebandaki kozwa biloko na kimia elelo M23 bakomi na difficulté ya koyiba biloko bamesala kozwa eza na moyibi bamesala kozwa bakonga kozwango na pasi c'est parce que Kabila apesaka bango oyo ya bango par na bango Kabila asaka bakor na bango bakotisa bamilitaire na kati ya FRDC na biso bakotisa bato na kati ya système politique na biso tina kati ya administration na biso ezalaki kaka barwandais nde bandaki kogere biso ezalaki na basociété mosusu oyo biso oyo société ya Congo ebandaki kofuta basoda rwandais tobandaki kotuna ezalaki na lisumu nini oyo biso tosalaka bango mpo tofuta bongo kasi lokola ezalaka bakor ya Kabili esi esilaki na Kabili meno kanda wana ya Tshisekedi alobi il faut moto nyonso ana bosenga kozwa minere aye akita na njili mpo ete azwa lisusu avion soki akokende Goma soki akokende Kisangani soki akokende wapi ekotala kaka ye meme Lubumbashi ekotala ye meme l'essentiel Congo enregistré compagnie Songolo Pakala eye kosala mission Songolo Pakala na esika Songolo Pakala toyeba to identifier bango baya na nzela ya porte lokola Chine akokota na nzela ya porte lokola Russie azokota na nzela ya porte wana bosenga mpe baaméricain bakota mpe nzela ya porte parce que na nsima wana eza baaméricain elelo confirmation makasi Kabila azalaki nango na bobangi ta moswaka nti lokwa toyebi ete azalaka soutenu protégé na M23 soutenu protégé na Kagame elelo oyo basoda ya Rwanda to basoda ya Kagame nde bakomosala sécurité ya Kagame Kabila na Nanga baza siko na Kigali et service spécial ya sécurité ya Rwanda nde ezosala sécurité ya Kabila et totai komona mikolo totai koleka mwa bobangi fotai na ngambo ya FCC Papi Tamba bandai koganga lobi Kabila aza porté disparu wana liboso ye moko akomaki na compte X na ye ke Kabila aza porté disparu akomona na lisusu te epai Kabila azali ezoyebana te après mikolo eleki ye moko amikomi susu na compte Twitter atini balingane baloba ete baleve ye régime ya Tshisekedi ezokoaleve bato me namoni na parquet oyo ya leki te place nini asambi te mais apparaître lisusu na télévision donc tellement théâtre wana toyebi yango makasi toyebi stratégie nini oyo bango basalaka ndenge nini balalaka toyebi ke so aza silence seke na ngongo azosala eloko moko Songolo Pakala Kabila bobangi na ye moko esalaki ete akima Congo ye moko abandaki kosentir ke aza menacé ye moko kaka oyo batindeli ye bato mais toyomona sikoyo confirmation alakisi biso ke ye azalaki envoyé spécial ya Kagame na kati ya ekolo Congo autaki koyebisa biso Kabila ayebisaki biso ke akosala akopesa biso au revoir te
plutôt koloba à bientôt pour roya lisusu otokoyebisaka Kabila ata okufi oseku okobota makatata congolais pour ya kozala président awa donc okende ya Kabila eza penza retour interdit donc c'est ça le ko okufi na yo okolamukaka lisusu te aussi kokunda yo donc kende kosala politique na Kagame opesi Kagame vie et puis opo ozwi vie okomi milliardaire wana ba mapangu ozana ba hotel otongela ba congolais te ozana ba ndako otongela ba congolais te ozana ba biloko osalela Congo te mais osala pona batu na yo na ba mboka oyo ya yo en tout cas okende malamu na Rwanda okozongaka lisusu na mboka oyo te tozozela président mususu oyo akoya kosala remise de plus en temps Tshilombo Tshisekedi mais ce qui est sûr que kozala congolais toyebi bien que ba congolais oyo oyebaka ke ekolo boye déjà oyebi kaza congolais donc ntango opesi oidentifie ekolo wana oyebi ke directement oza congolais mpo wana badute ezaka te dute ezaka mingi soki okei ngambo ya Lubumbashi okomona mpo Kabila apareta kuna bimela kuna oyo baswahili bapesa ye identité bapesa ye vie e lelo oyo Kabila komosala alokola intimide biso bato komesala na ye toyebi intimidation na ye tembesili mutu nyonso aza confirmé que Kabila azaki envoyé spécial to travailleur ya Kagame et lelo Kagame to Kabila makolo na ye na Kigali aza protégé na force spéciale ya Rwanda eza ko protéger Kabila et nanga même marque de kotika moto na ye kwa tonto Tshisekedi alobaki ete FC eza ya nanga te eza ya Kabila et lelo confirmation baki opesa rapport na Kagame lelo baza en Kigali po Kabila kozonga su Congo te balobaki ana kinga kati mutabengala Kabila kinga kati ezate azate Kabila mutatonga kinga kati wana atonga ngona posa na ye mais loko ni esake Kabila kima kinga kati na ngwana bandeko tolongola ko bangi et problème na biso etikali biso ba Congolais société civile onga la kobenga chaque fois Christopher Ngoyi Mutamba merci pour na musala kitoko o uti ko sala biso to kanisa ile ti droit de l'homme abandonné biso to nga comme la société civile ezala pembeni peza pour na accompagner population kasi tozo senga na société civile pe ela musape maele ya population to kende ka ko kende kotika mamante famille ba senga dialogue te la population ko gipe ko senga indépendance économique na niveau international parce que les autres ont bloqué na niveau international et to ndima ko kende pas ba risque tandis que to za mélanger na ba Rwandais na ba Ougandais o ba kolia biso cc to ebite o za sima na ko chuba ombele o ko ndima guerre ya malakata te ko ebi na sima na ona ya qualité na ngwana zo senga siko révolutionnaire ba bima na lobaka chaque fois Lumumba kotika la kaka yemo côté to na bosenga ba Lumumba ebele ba bima oza jeune moko oza la sima leader te Lumumba banda combat na sima mutu te toyebi ke esprit wana moto abotamaka nde na esprit wana ya balumumba wana donc ebotamaka pa pamba te mais sauf que tomisala mpe ke toza bato na kati ya bato mpo lelo oyo soki tobi topesa ndakisa na Burkina Faso baburkinabe bamonaki importance ya mboka na bango nde batelemaka musique eza kitoko kokende kotika bafrère bayemba na stade eza kitoko mais kokende kokufa mpona sentiment motu moko boyende eza mabe so okufi ata na liwa Lumumba ata asaki mabe nkolo ye moko kuta kotala ata mabe wana te akotala moto akufeli bato ebele boye akolongola mabe wana tie ata na lola toluka kokufa mpona bonheur ya bato ke mpona kosepelisa motu lelo nokende kotika politicien mpo bachange soit disant parce que kotala Fayulu aza na likanisa malamu po tobanda ozela bacongolais oyo bautaki na opposition basangana lokola eloko moko barécupérer pouvoir bagérer biso selon ndenge babandaki kokana soki bazwi pouvoir mais tomonaki tokokamwa ntango bazwi pouvoir bapanzanaki donc elakisaki biso ke pouvoir oyo bango balukaka ezaka mpona posala bango maintenant population biso tolakisa bango kaka toyaka kotika bango soki alingi akende kosanrole toke otika politicien et politicien alingi basala dialogue net Martin Fayulu nasepeli na dialogue donc mais likanisi na yo mpenza ya kotia base mingi kosala baréforme mpona makambo oyo etali élection to électorale Congo esalama mpona baélection te quand même réforme eza kaka mpona baélection te tosala makambo ebele oyo tokoki osala bacontra oyo
bokoki renouveler o bino mpe bokoki oya na makanisi parce que opposition ezalaka eloko moko to munduki bo kotindika pouvoir na makasi mpona kosala eloko moko pouvoir azokoka kosala te tozwi ngonga molai mpenza soki 5 mobimba opposition ezalaka na kati ekolo kongo te maintenant tozokomi tuna baopposant wana bazozela kaka soki tokomi pembeni ya baélection nde baye nango parce que même déclaration moko ya lokuta soki tomoni na niveau international nde tomonaka badécision oyo bazwelaka biso wana baimposaka biso badécision par exemple ndenge bauta ekoloba ete par exemple ndenge bauta ekoloba ete cesser les faits. La société civile, la RDC, SRDC en sigle, comme à son accoutumée, lorsque la population est exaspérée par un fait de société ou de gouvernance, fait entendre sa voix haut et fort, cette fois-ci contre les magistrats véreux de notre système judiciaire et pour la protection sans condition et sans faille de la vie humaine, où que ce soit. Champ de bataille, hôpital, transport civil et tout fraîchement milieu carcéral. En effet, la population congolaise est lasse des pétards mouillés que nous alignent nos magistrats. Car les mêmes faits se produisent avec les mêmes conclusions, désormais prévisibles. Les cas de détournement des deniers publics sont dénoncés, ainsi que des abus de biens sociaux dont se saisit pourtant la justice, mais hélas, pour toujours se conclure par une mise en liberté provisoire ou liberté provisoire pour soins médicaux, voire même liberté sans son ou classement sans suite. Dans sa lutte contre la corruption et les antivaleurs, la société civile, la RDC, soutient les actions actuelles lancées par le ministre d'État, ministre de la Justice et garde des Sceaux, Constant Moutamba. Dans cet ordre d'idées, nous félicitons la bancarisation des frais judiciaires et encourageons la traque des magistrats véreux qui confondent allègrement les droits des citoyens avec le droit de leurs proches. Nous félicitons aussi la décision de n'envoyer désormais en prison et de condamner à justice et non plus de simples suspects ou prévenus, car les magistrats trouvent encore toutes sortes de subterfuges pour contrecarrer les actions salutaires du ministre d'État, mais se heurteront toujours à la résistance de la société civile à RDC. La société civile à RDC déplore les morts de trop. Une fois de plus, fauchés lors de la récente tentative d'évasion au CPRK, mieux connu sous le nom de prison centrale de Makala. Elle partage la douleur des familles, ainsi éplorées, et invite les autorités compétentes, de concert avec les organisations des droits de l'homme, à faire toute la lumière sur cet incident malheureux, afin que les justes responsabilités soient établies sans complaisance. Elle rappelle à cet effet que la vie humaine est inestimable et à ce titre, se doit d'être préservée à tout prix. À peine une semaine après le naufrage d'une baleinière ayant noyé plus de 120 personnes, nous disons halte à ces morts en masse et en cascade et exigeons dans tous les cas une sanction exemplaire à quelque niveau que cela s'impose. La société civile à RDC se réjouit également des récentes mesures de suspension des taxes sur les denrées alimentaires de première nécessité annoncées par le vice-premier ministre, ministre de l'économie, Moukoko Samba, en vue de soulager le panier de la ménagère. Cela s'inscrit dans l'accès de la population aux services sociaux de base dont l'alimentation est un des éléments déterminants. Ce pilier clé du programme du chef de l'État, exécuté par le gouvernement souminois, doit se poursuivre par des actions en faveur des personnes vulnérables et nécessiteuses, à travers notamment
Le Fonds de promotion des services sociaux, établissement public, est un des bras séculiers du gouvernement dans son action sociale et humanitaire et banque sociale en vue du relèvement socio-économique des personnes très pauvres et des groupes vulnérables. Nous ne pouvons ensuite passer sous silence l'échec de la RDC aux récents Jeux olympiques et paralympiques de Paris 2024, qui se sont soldés pour nous par 0 médaille, mais 3 défections d'athlètes. Cela dénote d'un manque criant de politiques sportives, à l'instar d'autres pays émergents tels que le Kenya, l'Éthiopie, le Brésil ou l'Afrique du Sud. Nous attendons de notre gouvernement qu'il en tire toutes les conséquences, car l'athlétisme est également le thermomètre du niveau de développement d'un pays. À l'inverse de nos habitudes, nous terminerons ce point de presse de ce jour par la situation actuelle dans l'Est de notre pays et les perspectives d'un accord de paix. Cette situation reste au premier rang de nos préoccupations, car notre pays, victime d'une agression injuste et barbare, peine à obtenir le retrait des troupes rwandaises du sol congolais, malgré plusieurs réunions et pourparlers, démontrant la mauvaise foi des divers négociateurs désignés par les structures régionales et continentales, en dépit de l'optimisme affiché par le président de la République sœur d'Angola. L'opinion de la société civile à RDC est que notre pays doit, à tout prix, écarter les pesanteurs des accords et se focaliser sur l'affermissement et l'équipement de nos forces de défense et sécurité qui feront évidemment le reste du travail. Nous demandons à cet effet à la population congolaise qui nous écoute tous les jours à travers vos médias de soutenir son gouvernement et ses forces de défense et sécurité en s'engageant nombreux aux appels de l'armée et de la police nationale d'accompagner les actions du gouvernement qui, sommes-nous sûrs, trouvera des solutions idoines qui nous conduiront à une paix réellement durable. Que vive la République démocratique du Congo. Votre serviteur Christopher Ngoï Mutamba, coordinateur général, Aristide Kassongo Mambou Chembe, secrétaire permanent, nous vous remercions. Bateau baza déjà condamné parce que pesi bango mbano to itumba na bango baza na kuna bakoka ko futa yango kasi ba mibo ya mike esengeli ke na ba maison d'arrêt zokande ba magistrat na biso ba mesana obele kotinda bato wana na prison pona kosala bango pression to famille ayoki ke mwana to ndeko akotimba na moko prison bakolenga bakokunda okuluka pisolo baya kopesa kokata kanyaka biloko wana nde esili kosala ke prison lelo ekomi na plus de 15 000 prisonniers nde na yango tokoti mbala moko na maye basalemaki lobi okuna bato ya mabe bayaki kobuka prison baprison mpe na kati baprisonnier mpe na kati balingaki babima yango esalaki te bato bakufi 120 personnes bakufi bakutani na liwa mosusu oyo bandimaki okebisi ya basoda oyo bakekela na prison te oyo tobengi na lopoto sommation yango basoda yango mpe bazalaka na mobeko oyo etie bango to esengaka bango soki moto andimi sommation te na esika wana esengaka babeta masasi bamosusu bakufi na kowela kobima na bisika bafongolaki tala kaka 15 000 prisonniers bakende owela babima na libusu ya moke mosusu banyati baninga bakwei nde ememi likama wana biso baye société civile tolobi boye kala mingi te bandeko mosusu 120 asilaki kokufa na nzela ya mai balenyere ezindaki esengeli leta atia bokebi nyonso
mpona ba situation ya ndenge wana ya lolenge wana ezala lisusu te. Po vi ya bato eza na ntina mingi to ntina makasi. Esengeli leta alekaka liboso koyeba kolengele te makama ya lolenge wana ezala lisusu te na mboka na biso. Tolobeli mpe mokano oyo ministre, vice-premier ministre ya économie Mukoko Samba azwi ya kolongola ba taxe mosusu oyo ezalaki ebele ya koleka oyo ezali kosala ete biloko na marché na zandu esika bakoteka biloko talo ezala toujours ya komata. Mokano wana tosepeli nango, me esengeli balandela yango malamu na bokebi nyonso mpona kotala soki ya solo bato bamesene komesa prix ya biloko bakolongola ba taxe, me bango bakobomba kaka prix ya likolo, population se retrouve te. Tolobeli lisusu makambo etali sport. Bakongolais bauti na oyo tobengi Jeux olympiques pe paralympique na Paris. Na milulu wana bakongolais bazwi bongo tulu médaille ya tamboko te. Biso totali tolobi bandakala mboka na biso ezaka na politique ya sport ya malamu te. Esengeli mbala oyo gouvernement to ministre ya sport ayeba kosala to koluka bolukiluki nyonso oyo po abandisa aza na projet ya malamu mpona sport oyo kosala ke bana na biso bayeba kozwaka mpe bavictoire to bamedaille esika bazokende ezopesa lokumu na mboka. Epuis yango mpe elakisaka lolenge mboka eza kotelema to ya kotombola. Tolobi makambo etali situation ya Est. Gouvernement to communauté internationale baselaki kopesa mission na président angolais na bantoma mosusu oyo bayeba kolengela ete Rwanda alongola basoda na ye na Est ya RDC. Kasi ezotepa te. So tolobi boye na gouvernement ye esengeli atia maso misolo kolengela po ba FRDC na ba wazalendo oyo baza kokunda kuna bayeba kozwa makoki ya kobengana munguna wana libanda ya mboka atala makasi mpona kosukisa tosengi na bayimboka eloko toza sikoyo esengeli tozala na keba mboka oyo bato bakosauve yango ezala kaka biso bakongoli. Mutu akotelema liboso mpona komema biso na kolonga eza gouvernement oyo eza en place. Esengeli biso bakongoli bilenge surtout bayeba kokota na bisika bazosenga bilenge baya kokota po tozala basoda ebele mpe bapolisi ebele bakota mpe na makanisi mpe na mayele malamu mpe kolinga ya mboka oyo yango nde komema toyeba kobengana